Voilà, bonjour bandeko, ça c'est pour Congo News. Bandeko, bomoni elongi na ngai ezocircule comme quoi ngai natindi to nabetisi ou nabeti Christian Bosembe. J'y suis pour rien. Qu'est-ce qui s'est passé? Nga nazwi video oyo babeti Christian Bosembe na baréseaux sociaux. Nga nazwi video na baréseaux sociaux et nga na republié. Donc ngai nayebi na ngai makambo wana te. J'ai juste pris une vidéo qui était sur les réseaux sociaux et moi j'ai republié. Et puis après, comme na republiaki yango, nabakisaki mwa logo na ngai ya moke, bato bakanisi ke non, ngai nazalaki parmi baagresseur ya Christian Bosembe. Or de près ni de loin, naza na makambo wana te. Donc mpo na omiprotéger, ntango nalamuki na ntongo, mokili mobima ezobenga ngai, ezotindela ngai bacapture d'écran, bamessage comme quoi ngai nabetisi Christian Bosembe. Or ndenge nayebisi bino, ngai video wana nazwi yango na baréseaux sociaux, na republie. Donc ngai moko nalamuki na ntongo, nakepa mbila mpo na expliquer. Voilà, mon nom a été cité dans une affaire que je connais ni d'Adam ni d'Ève. Donc bandeko, nayebi makambo wana te, nayebi makambo wana ata moke te. Nazwi video na baréseaux sociaux ndenge bato nyonso bazwaka. Soki video ebimi na baréseaux sociaux, moto aextraire yango et arepublie. Donc je suis pour rien. Nasololi na bandeko ya Congo News, balobi ke voilà, bango bamonaki ke nga moto ya liboso na publiaki. Ça peut être vrai parce que voilà, naza na motu moko, bato balandaka nga mwa mokie. Donc voilà, non, mais nga nazwaki yango na baréseaux sociaux, eza ngai te motu nasali makambo wana, nayebi yango te. Merci. Immeuble Macron en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. Voilà, bonjour bandeko, ça c'est pour Congo News. Bandeko, bomoni elongi na ngai ezocircule comme quoi ngai natindi to nabetisi ou nabeti Christian Bosembe. J'y suis pour rien. Qu'est-ce qui s'est passé? Nga nazwi video oyo babeti Christian Bosembe na baréseaux sociaux. Nga nazwi video na baréseaux sociaux et nga na republié. Donc ngai nayebi na ngai makambo wana te. J'ai juste pris une vidéo qui était sur les réseaux sociaux et moi j'ai republié. Et puis après, comme na republiaki yango, nabakisaki mwa logo na ngai ya moke, bato bakanisi ke non, ngai nazalaki parmi baagresseur ya Christian Bosembe. Or de près ni de loin, naza na makambo wana te. Donc mpo na omiprotéger, ntango nalamuki na ntongo, mokili mobima ezobenga ngai, ezotindela ngai bacapture d'écran, bamessage comme quoi ngai nabetisi Christian Bosembe. Or ndenge nayebisi bino, nga video wana nazwi yango na baréseaux sociaux, na republie. Donc nga moko nalamuki na ntongo, nakepa mbila mpo na expliquer. Voilà, mon nom a été cité dans une affaire que je connais ni d'Adam ni d'Ève. Donc bandeko, nayebi makambo wana te, nayebi makambo wana ata moke te. Nazwi video na baréseaux sociaux ndenge bato nyonso bazwaka. Soki video ebimi na baréseaux sociaux, moto aextraire yango et arepublie. Donc je suis pour rien. Nasololi na bandeko ya Congo News, balobi ke voilà, bango bamonaki ke nga moto ya liboso na publiaki. Ça peut être vrai parce que voilà, naza na motu moko, bato balandaka nga mwa mokie. Donc voilà, non, mais nga nazwaki yango na baréseaux sociaux, eza ngai te motu nasali makambo wana, nayebi yango te. Merci. Akweyaka maladi ya ndeke. Ingeta! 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 Lumbe lumbe. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Ingeta. Ingeta. Didier, parole. Ingeta. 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 Bokolanda nzela se moko oyo bataillon Front populaire eza kotambusa na kati ya revolte de l'esprit oyo eza ya article 64. Ingeta! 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 Tolandaka makambo ya mboka par rapport ya sentiment te. Felix azazosala eloko moko te. Ba opposants na ba oyo nyonso baza na Congo lelo, oyo akolobela Congo, akolinga asalela makambo ya bien mpo na mboka, tokoakompagne ye na ndenge ya bien. Oyo azosala eloko moko te, biso toza contre ye mpe tokozala nsima na ye te. Toza na sentiment moko te, toza kaka mpo na mère patrie na biso oyo ezali Congo. Ingeta! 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 Chers compatriotes congolais, Pakundungu Pelekete. Mongala ya solo abangaka likambo te, azalaka be misoka, atambolaka na fiere. Nabeli bangala nyonso, bamongo bambunza, bangwandi bangwaka, totelema tobina na rythme mboka na nga, atako mondele lati yo, kobosana origine na yo te, tozali yo be babantu, kobosana bisika outi te, nga mongwandi ya solo epa na biso. Tant pour tout sikoyo bolamuka, tozobima, tokozonga mpe tovange bango. Il y aura pas de pardon sans réparation. Voilà, vous avez vu la femme? Pas comme les autres. Voilà qui parle. Elle est en train de parler avec ses ancêtres. Bénin, Mali, Congo, nous tous on est là-bas. Regardez notre maman. Elle n'a pas le temps de passer toujours Wenge musique à Koffi Olomide. Elle est là. Elle est en train de se battre. Il y a un temps pour tout dans la vie. Ah, il y a un temps pour tout. Savoir ce qu'on veut dans la vie. Voilà. Tout ça là, ce sont nos œuvres d'art. Ouais. Nos œuvres d'art. Congo, regardez-moi ça. Et vous, vous allez dire qu'au Congo, on n'est pas riche. Non, mais vous êtes malade ou quoi? Après, ils disent qu'on n'a pas d'histoire. Hein? C'est eux qui devaient écrire. Quelle histoire? C'est à vous d'écrire ça. Tout ça là, c'est à nous. Zonga. Bozozonga. Bino nyonso. Ça veut dire que non, vous allez rentrer. La signification. Oyo eza mabele na yo. Voilà. Na Congo. Ok. Il y a le pouvoir ici. Je sais que non, bozoyoka biso. Voilà. La maman, elle est révoltée. Voilà. Femme congolaise, vous voyez, regardez une femme qui est en train de prendre la décision. Maman, j'ai oublié, vous allez voir quelque chose qui est écrit là-bas. Vous n'allez pas du tout aimer ça. Tout ça. Pas d'intérêt. S'il n'y a pas de dommage d'intérêt, on va venir ici, on va tout casser. Pas d'intérêt. Ils vont payer. Nous voici au musée de Tervuren, en train de voir les œuvres d'art de nos ancêtres. Ça veut dire qu'il n'y aura pas de pardon sans la réparation. Il faut une réparation totale de nos œuvres d'art. Parce que ça, ce ne sont pas seulement des statues ni des œuvres d'art, mais ce sont des vies. Et nous les voulons. Nous les voulons. En plus de ça, il y a une réparation. Une réparation correcte. On s'en fout. On s'en fout. Ils doivent nous rendre tout ça là. Il n'y aura pas de pardon sans la réparation. Pas de pardon sans réparation. Bakoko bokozonga. Oyo eza place na bino te, esengeli te bino bofanda awa. Bakokokanga bino boye te, faut tozonga na mabele na biso. Et il y aura une réparation, sinon il n'y aura pas de pardon. Pas de pardon sans la réparation, nous voulons tout ça là. Il faut que ça rentre chez nous. Nous demandons nos œuvres d'art, cela nous appartient. C'est notre richesse, c'est notre histoire. Vous n'avez pas le droit de les enfermer ici. Ah pardon, Léa. Oyo, eza ba œuvres d'art. Ce ne sont pas des simples œuvres d'art, eza ba vie. Ce sont des vies qui sont là. Donc il faut. Non, non seulement ils doivent nous prendre ça, mais il faut une réparation. Ça, c'est profaner nos œuvres d'art et nos richesses. Après, ils vont dire que nous, on n'a pas d'histoire, alors que toutes nos histoires sont ici. C'est ça qui constitue nos vies. Ils n'ont qu'à nous rendre en plus de ça une réparation. Sinon, ça ira mal pour la Belgique et pour toute l'Europe, pour tous ceux qui sont du système assujettir un peuple pour voler pour l'air bien alors que ça les appartient pas. Dépouiller un peuple. Dépouiller un peuple, nous voulons plus ça. Voilà. Il y a un temps pour tout et c'est la fin des mondes. L'heure est arrivée là. Akweyaka maladi ya ndeke.